wane za nini kasi yote devanga moto na buta yotana la quiz tu dego ambia yiba kalubi seforo na nda buke ya tatana yona zolo yolo kulu kamata ya mama na binu pasi pao nangani umoni mahambango prasi difera yikotili yanguana soko kamata haki zolo nangani ngana asifu wati soko kondole yi zago yoga redikasyon lulendo yuki langage la bouche ya mwana na yo siko ngamzu na yena ibisi ya lupa alanda makambo na yo makambo na yo ya ngaye edikasyon wana mwana zui zadi ya yo lulendo ah boniko papa tango tina repa tutamwa sinekure pala bino basara nini heke ba nachema nini kumeka na puwe ya leki na ngaye alagisi ya kinduma siko yozo kukoroba muna ngaye kenda kutala bana ndi kuna ngaba angu nyonso ba zadi normal siko yo ya kumani normal tepwani akoli kuna akoli kuna bolagisi ya kinduma siko puwe ya kusufri ngaye yao Lulendo olelo olubika leje na kama utalakisi ya kinduma mengana yibi zadi yo oyuki talaga ngai oza kutala ngai ozuru baka usukolo baulo bana bo bebi se bana se fora yo na boko liye eske se fora yo bimaka tezo se fora bimaka ebo makani so yita na se fora elandi nani elandi gaite ngam na boko la kaya na kutanga na klasi mwana mo bimba buya klasi ta yo suki nani tiani suki tiani yako bima yako lo baso kuna tinda kayo bune yo bana okine bune wana zaraka mwana tinda kwa kuzo zani numa baba kelele ko jane ma Muna pete ngelope, batia aji nanga basa ba ipa na bango, pa na mzuzo ba makie la boy. Mwa ya mwa mkete mbubo no la sanga sala boy sala boy. Eh? Ata na sanye pambo sukulate. Mama zuki na wapi. A partir ane loko, eh? Bo konta nga sukite. Bibo tika na nako na bino, bo tika na kose ba makie la bino ba ne porte kwa bo suwa na rasona ana tina kumbu nanga. O zuki ne wapi? Na kemi sa mwake wapi? Gala, mama, papa, bino ndeko. Kubia nga kata kuyo. Na buka lo pangu na bino, eh? Place bo koma kumbu nanga, bo ifasango, bo cha sanon. Eh!
Mélodie. Toko. Comment on a Mélodie? Si y'a bon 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 chien. Chine, y'a rafoumba et j'opole là. Y'a rafoumba. Janine. Moi si qui t'en fasse à côté de Nanazela. Tu n'as pas comme on a y'a Mélodie. Tic tac. Qu'est-ce qu'il y a? Maman, mon Mélodie n'a d'arbre. Tu n'as expliqué mieux beaucoup là. La sundali ba munda, tu n'as mini tu. Na kide na nganda. Ya monene, kweli ngale beli ko. O ya kafuna na mai kweli nga. Mam na na magia. Na na magia, baba ni na kweli na mape. Mam na na magia. Na na ba fecho. Eska na bonza mapate. Na sekio melody. Chacun pour soi, Dieu pour donc, tous. Donc, il y a une idéologie à bord, ils ont un combo. Donc, il y a bord, ils ont un combo. Ouais. Il y a ta bongo, la grande. Donc, l'idéologie, la maman, tu as un bord, moi. Je suis venu à photo siéger ma photo. Donc, ah, ils ont un bord, mais bien comme moi.
Merci déjà mandambo boyoki kuna nga fona compléter ndambo etika. Donc awa marambo ya pambala pambala wezalati. Nabo rezaka kombo ezalati. Po omoni parle, omoni adresse ba toi e ba route. Awa pas question ko mema mutu. Donc faut resuka kana bango na libanda. Vous comprendre? Et puis awa pa na ngai ya. Naninga tozo ke ne pambala pambala tambululu ya pamba pamba e futa tete. Et pa na ngai zo zo ko lobo zo ko zombisi. Ouais, la ouais. Pénétrologie en échange à la mode. Ah, est-ce que vous avez un qui est vraiment. Donc, où il y a un d'abord, ça a compris la libéra. Ou ça n'a pas venti. C'est route, non, mon amour. N'a pas venti. Bon, t'as lavé, bah t'as pas venti. Tout ça, bon. Donne la mini choco. La snow le palais là-bas. Donne la snow le palais là-bas, on a FC Bango. Je suis un mélodie de diamant. Ouf, pour effacer, il y a beaucoup de choses. Ouais, ouais. Donc, je suis un awa. Je suis un bon raisin à combo. Je préfère un mélodie de diamant qui est Jakarta. C'est un lobby. On a quoi ici, Bébéko Anna? Maman, je suis un peu de temps. Maman, je suis un peu de temps. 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 Je suis un ennemi numéro 0. Donc, je suis un peu de temps. Peigné dans des gars de tout peigné, tu n'as pas dans la rapporité. Soit on a les roues partout, partout, look. On a gagné, oui. Rebito Chaplis. Ouais, Hollande. Ouais. Pipe et ça, major Zolo Zolo. La liée balard, aux attentes, hein. La liée balard, en plus. Anissé Petro. La liée balard, n'a n'a mouquette. A panzana. N'a bio. A panzana, bat faux petit, on a. Moi ça bien de yeux, ouais, on s'en a eu. La tigre est pétante. Toi, Zobi, ça va tout basse là, comment vider, bah on va poche à tigre, bah on vide, bah on n'y a pas. Jamais, on n'y a pas. Dani Panzo, na Dani Zabana. Bon. Bazouango ya awa. Bazouango ya awa. Balelat. Balela, malgré balela, bah mon appel baglou, bah on pas bien, bah mon appel bien, ça vraiment mis, on s'en a eu. Bon. Maman, bah l'on va être là, ti. L'on va d'ailleurs. Lova Bukana, au pas à pas dans la tête, fidèle à Koufak, écoute à Bouakama. Ola, ouais, ouais, ça va bon. Donc, comme ça, Virunga, ils ont autorisé mon bal à moutoua, tes mon bal à zé l'état. Bon, ma casse n'a changé. Oh, et Zuez, je dis pas de l'aller à l'ali. L'état, ah, bon, moi la maman. Mais yo, oh mon nom, il est trop petit dans moi. Ah ouais, toi, ma maman, moto, moto. Ah ouais, ma maman, il est arrêté. Donc au moins dans Zabwa équipe elle bosse. T'es un formateur fumant qui n'a souhaité coller Tibolam. Ali à China n'a n'engam mukete. Léon a souhaité avanda. Donc awa, son royal n'engam maman ôté. Tina, bah Lili Makaya, bah Jackie Kondé, bah Vanda Léon à France, bah Valenga, bah vraiment mi. Donc on a formé bah on a ressacré la tête, bah beau Vic Maso. Donc son hôtel qui a bah on folle n'engara. Bah les canes et puis ok bah. Oui si que ah on a d'accord pas que soit zéro. Système à l'ibourg, système à changer. Yeah. Ah, yeah. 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 La silhouette n'a rien à voir aussi. C'est une mascotte en les quatre, c'est la dinette. La solette est un peu comme j'ai fait. C'est où t'as eu la moitié? Changer ma solette ligne, c'est pélia trop. Petit n'a pas posé au bagne la bise. Gaillot n'a été fond la matière grade pour remonter la vraiment ma vidéo. Coyo et ça n'a rien à cabo. Bobet à l'envers, tu veux pas que ça n'a pas besoin de ma vidéo en haut pour. Il faut zoomer, zoomer. Vraiment, on a fait ça, on a nous. Zoomer, maman. Shakira, Shakira. Shakira. Shakira, Shakira. Bon. On va comprendre. Ça va bien, Bango. Bango. Il y a un peu de temps.
bino wala soki diana atika mwana na ngai te hein boya ta ko mama na lembi ye na lembi ye hein soki bino boine education te oya ngai na pesa ka education mbali ni boye hein to vani esika moko na kate na kama yembe obe bakama mikoso bo ko ka ba problème mama yo si ba mwana na ndako no te hein lela me koloboni na ko mwana mwana na ngai te oko tuna ngai pomene ye yapi e ka sipomene ngese mama soki yo bana na yo bakenda ka mbura chomba zonga kana ndako kipaka te oya ngai na kipaka oya mama ko tuna yo mwana na yo mama makelo ya malembe te mwana na yo ana na yemba na bonya na malembe maboni na ina malembe mama eh pende tuna ko lo malelo na ko lo balobi na ko pesa na bonya na mwana na ngai na boy na ngai na mwana na ngai na ko boya oya nga mwana ni oya nga mwana ni oya yo amesa na te omoni te ofani na yo nye wina likambo te mpo ye na kenaka atonga kaya ko fanga ngena ningi fanga na kindumba te na yebi so retire ma parano na retire ma parano na ma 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 retire Ekona na bila bosani ekona ngai na sifilize ngai na sifilize kinduba famille nga kapo tena mamu na kisabana na bosani malembe te bona na koma kutama na bona na ngai kola tendi na mibali kola te biloko na mekuse ko bibise na ndako kola se dibanda mwana na ngai kina makambo ana te obe mwana oso kidana dana oya beba yoka na lo bana yo bubu na mwana abebi se na bana na ngai mpela lo bate yo ibi amote mama ngeti malembe yo ibi amote yo ibi amote yo bana kana ndako ka se mboto yebi mwana na ngai ya mwana wana na koloba pe na kolepete oya ngai amona oya yo lokola yo kipaka yete otika ye ndenge wana yangate la kotambola ka mokili motuma oya pa yamona na leba na na oya ngai na mona ni ya biso pa zo mona na te oya bino amesa na te mama zo mona na te mama kana yimse pe on fa na malembe mama malembe mbozo so ni so wende boye hein mwana nga a papa mbi kuna na kuna ba kosuka zo kochaka nga buzoba zo mona normal moyibi Moyi munene zali yo banana mboka na yo na komona yo oyina bondumba banana to mona yo pesa na bana o ekolo na bina boko china bana ti na nituka ekolo bondumba koma le ekolo yo sa mama ba tika ba ekolo zali ni na lobi boy kende ko hipsa mona na yo mama na suki ba nani basa kuna ba bimsa mona na ngai yo nde yebisa mona na bondumba yo bondumba salite mo ngando na yo azo ngisa mona na ngamo na suki ba na ngamo te ama ko so ni te ko ni te ko ni te ko ni Na biki boya yo. Boya mwema.
na lo bien pour que non ngai votre comportement oyo conseil ni topé ça va la biso hein conseil ni moi qui m'avais sa quartier boy na yo pe ma coco yo vraiment yo na âge na yo on compte que qui nous bate hein na le bien maman oza wapi na âge na yo maman. Vous allez maman, vous allez maman, vous allez papa, na bana. Si on a basé ma coco, on a eu autant de maman. Maman logique. Maman. Ouais! Mère! Maman à maman! Mais, Ngandi na zaku na kokata ko benga ta top te na benga ko mama top. Yo ka soni akutrema nini ozolata vraiment. Fikili bunyo so polele mi penda kitoko ko ko vana ndaku. Okoma kokosa o je grandi lololo na zamo amuke mwana 80. Na lingwala muneno yo. O baba mayo awa okoma olata bilama ko zipa. Po mi mona mwamke. Ato mona nyoza ozokosa ke ozamo amuke mame longe zo funda. Na ta modela suki. Yo mama ozana nduki. Bano kosoko bota ki avant yo bazaba koko na yo bonjour zo bebe sabana batu boyo ko mama ngana kamwenga na kamwe atuka vraiment makambo ngana ko tika ko ete chef de quartier ozo mona tozo mona te badia buru ba kote li biso na venia we bana ba ko bali tuska bandeko bana mi mali ma mama boka nga bana ba chef badia buru ba kote wa mona tenebre mama. Abimaka la majata kalata.